Na ngai ya main, donc ezalaki neti Nzambe atieli nga loboko na saki oyo. Moto amona saki oyo te, mpo oza mwana na nga. Baoyo nyonso bazoluka bitumba butu moi, nazala Nzambe alakisangaki aza mokonzi. Bandeko nyonso nyonso epesi nga mposa kolelama na kolela te. So babi nalela, bakosana faible. Namona saki na bisi, nabela liboma, na ganga na bisi ya mosaki. Donc neti chauffeur akitisaka wana, nakima mbangu. Oh, bato babininga bi saki, nabungisi saki pendant 2 heures du temps. Nakutana mpe na bato, mpo naza star. Nakutana mpe na bato na Sarcelles. Lisolo na babeta so, bafani yango baza baloba: "Oui, ma Prade aza na raison." Nabelaka liboma, nabungisi saki. Sikoyo naozonga, nasuki ndako, eleki da 1h30, 1h30 ya na gare ya Sarcelles, saki ya mer. Bandeko, namona saki na mosika. Fa tokóma na terminus, namoni saki, na ganga, na ndima te, na ndima te, nayebi Nzambe, na ndima te. Mama moko sénégalais ezalaki wana, mama moko ya mondibu nde nagangi, nayebi saki na ngai, saki na ngai, liboma. Obe qu'est-ce passe? Na bi nabungisaki saki ya 1h du temps, nazomona ngo yango wana na rebisi esika nazalaki. Mama nayebisi nga, abi na nga saki wana ezalaki ya yo. Abi mwana na nga, nga navandaka na fasi. Mama mwa mali abi navandaka na fasi. Nakitaki, namoni saki. Nga nakomona ba, oh, le mosusu saki yango batie babombi be nini. Abi nga namonaki saki wana, mais nandimaki te. Saki wana, ndenge namonaki wana, nazwi bisi, nake mairie ya Sarcelles, nazongi na mati na bisi na yo, saki wana ezala kaka wana. Mama na bi nanga bi yo oza mwana Nzambe, fosalela Nzambe. Mama na bi nanga bongo, ngaku liboma, nazaka liboma, naoki po te. Chauffeur makoma na ra bisi, nazomona saki wana na mosika. Bandeko, na ndenge nakima mbangu, nasimbisi ku mwana Sergine epa motu, na ndenge na ye nazwa saki. Saki evandi, bandeko, saki wana evandi nde ezozelanga nde natiango na placard na ndako, evandi kaka wana esika. Sikoyo saki yango evandi, yoka bana bazulu baomela bashiti, yoka bashege gare ya Sarcelles. Shime nayebi ndoki wana, saki na biloko. Bandeko, natombola saki, nasimba saki, nafungola eloko ya liboso na kati, mbongo eza, carte bleue eza, identité eza, eloko ebouge eza te. Nayebisa bino bandeko, portable ezaka na nzoto. Nabenga papa leki na ngai, nabi: "Papa, namoni saki." Papa na ngai loko ayebisanga bi: "Chantal, omoni saki?" Papa leki na ngai na ndo otikila lettre. Abi: "Omoni saki?" Nabi: "Oui papa, namoni saki." Abi: "Omoni saki?" Nabi: "Papa, namoni saki." Abi: "Na gare na biso ya Sarcelles." Nabi: "Papa, namoni." Bandeko, nalela te, ma ya misu te, nakumisaka Nzambe. Nazo nayebi solo chimene. Donc événement esalamela ngai ezala te, bandeko. Oh mama, na témoignage sano bavérité. Gare ya Sarcelles, otiki saki 1h du temps, saki eza na bambongo. Nzambe, donc Nzambe aveugla bato tu. Makambo naoloba, vase ayebi, mwana mama na nga Fabusa Luta Zinga ayebi. Mama, naoloba Nzambe aveugle bamiyibi nyonso baza wana. Saki ezalaki na mbongo, namona saki. Bandeko na nga, nabenga papa leki na nga, papa leki na nga ndimi te. Abi: "Chantal, yo mona saki?" Nabi: "Papa, namoni saki." Nazongi lisusu, yaya, nazongi lisusu papa leki. Mission, Nzambe akokisi mission na nga. Bandoki baye bakalenga na nzela, saki etikala mpo libala esalama. No, Nzambe akokisi mission, alakisanga ke te. Oh, nga so esika natie loboko, yo moto ya mokili okozwa te. Oyo ya ngai azalaka ya ye. Nazonga ba papa leki nanga, papa leki nanga azokamwa, mwasi na muta mosala akamwa. Bi: "Chantal, oza ya Nzambe." Na gare na biso ya Sarcelles ezala te. Banda na ya poto, biso kuna babotolaka bato baportable, biso kuna bayibaka basaki. Ngabi te. Abi saki oyo mpe ya kitoko be ya 18. Naza na saki wana, soki Sergi na koyelanga saki wana, saki ya main. Sergi na koso nanga saki ya te, nalakisa bato bamonaka eza saki ya main. Bandeko, bomoni saki yango, saki yango, saki oyo ya dizigwale, saki oyo, bandeko na nga, na gare ya Sarcelles, saki ya main kitoko boye, evanda boye, saki ya main oyo. Saki bakozwa ide, bakotya bombi na saki oyo. Bandeko, bikamwa, témoignage, saki. Sikoyo jour yango nayebisa bino, leki, ndeko na ngai na biso baomena senga mwana tata mwasi na ngai oyo nayebisi bino wana, papa leki na ngai oyo naoke etikala lettre. Ye mpe alembi babêtises, mpo Magala yebi makambo na oloba. Bele mama alembi ke tozoswana to na batelefone. Donc papa leki na ngai mpe asilikaka bino, ozotika lettre, il faut oya bobunda na ndeko no, ndeko na ngai. Sikoyo mwana tata mwasi na ngai ya ndoki ya shor oyo alobi voice wana, abi faut oyo bobunda na ye. Tata, po papa leki na ngai siliki, aye mama na oloba na otanga nkombo na ye te, mais siliki, abi faut bobunda na miso na ngai. Boza famille moko, bozoswana boye mpo tozofingana. Yesu abengi, afingi tata na ngai, mpo afingi mama na ye ndoki. Yesu. Afingi tata na nga. Bon, mama nene, tata na nga, bamama moko, tata moko. Soki tozofingana, nayebisa bino kama ya libala na nga, mpo mwana epa d'accord te, baya kofiancer nga. Donc mwana na mama bandoki boya d'accord, bafiancer nga te. Ndeni baboyi, bandeko na nga. Jour ngo mpo naoke bitumba na mwana yango. Donc bakasangisaki ndoki ya Chimene, ya tata mwasi na nga, mpo balobaka ndoki ya libanda mpo atushe, mpo famille fe septe na ya tata mwasi na nga. Namona tata mwasi na nga na jeune fille. Nayebisa bino, na retrouva saki na nga. Ye sikoyo aya bitumba te, nake mpe na ndako, aye te. Tata leki na nga apesi nga conseil, eloko mpe nazalaki na mposa, natikeli ye, natikeli ye. Mama, nazozonga ndako, na ndima te. Eloko wana ezalaka événement. Mobali nango kuta alobi na ye moko Chimene oyo, il faut sala témoignage. Oyo eza témoignage oyo bitumba en même temps na ndoto wana. Bokomprendre bitumba na ndoto wana. Yo bomona tata mwasi oyo atikelanga voice le libala eleki, libala esalami. Tata mwasi wana lobi nango asilika. Bandeko na ngai, aya koboma ngai kaka. Bokana voice wana bien. Chantal, ngamu natindaki yo bala, obali mpo na nini? Boyoka voice wana mpe bozongisa yango. Soki otieli bango bien te, zongola yango. Nga na otieli bango na mire. Boyoka: obali mpo na nini? Nakoboma yo, makina nofo tanga, obota bana mibale na Kisasa, ozalaka shege. Ayebi ka ngai te. Atika nga na age ya 2 ans, aya na bana na Poto, azwa age ya bana, alatisanga. Tata mwasi na shio ndoki oyo akendaki koluka leki na discuter na Magali oyo abaki bakeluka motu moko na Kisasa kuna. Soki tata bana nanga natika, soki ndenge nini, lukuta. Bango nyonso bandoki. Boka bitumba, baluki nga na butu, bamoni nga te. Nazwa voice wana na panzango, nayebisa Chimene, nayebi Chimene, tielanga voice wana na mire. Trésor, Trésor moto atindelanga voice wana. Trésor, mbala nga nakotaka na buzoba te, mais ye moto atindelanga voice wana. Tata mwasi oyo kasi abenga na nimero na nga, oyebi kaka obenga tata mwasi na nimero ya mobali no. Ye akangi yango, akasi nimero na nga, mais ya mobali na nga. Boka soni, makambo nyonso ekoye epa babenge bokilo epa na ye. Bapapa leki na nga bayebi mama na oloba, bayebi ke bavoice wana eza eloko ya secret te. Chimene o wana secret te. Tata mwasi kutu ya ndoki, osalinga kutu bio ede ngai mpo bino boboyaka na panza voice wana. O te, Chantali, omoni ndenge ozosala boye, eza bien te. Uti kobala frère, bapanza yango kutu voice wana banda kala. Chimene atinda mpo bapanza yango, yango eza secret te. Événement nde omoni yango, obeta yango wana, esimbi te, ekoti te. Okosi moto ya manete, okosi yaya soudeur, okosi. Sikoyo bokomprendre lisolo ya voice wana. Na sote sikoyo lisolo ya voice. Tata mwasi aza na sarcelle, komoni Angele Lokwa mwana na osona bino boye. Babota bango 12 na famille, baza ebele, baolanda nga. Bamosusu oyo kutu bazalaki courant ya voice wana te, bayoka ndeko na bango makambo aloba na mwana leki na ye, mwana yaya na ye, pardon, propre leka papa na nga, propre tata mwa mama moko. Asepela to ayoka jalousie, kindoki yanga lianga. Akoka nga te, po abandanga mpe kala, po alianga na mpo nde nauta Kisasa, nzanga na ndako ne akoka nga te. Amona siko mwana moko aya Kisasa, aleki bana na vie oyo abota, po abota bana basi mibale, bana mibali mpe mibale. Amona ke naleki bana ya basi na vie, jalousie te, mpo aza ndoki. Nasala makambo na ye Poto, naza speed, nalataka bien, nasala makambo, nakabilaki bambongo koleka ku bana na ye. Motema mabe na ye, lettre babala nga, aboya babala nga. O azwa raison, ye alingi bapesela nga mbongo ya fiançailles te, mbamo libala. Bomoni sort ya kindoki yango. Natindelaka Chimene voice wana, eza nango eloko te. Chimene, oza zobazoba na ye. Sikoyo avant natobola yo, avant na lokota mambo ba urbain, bandeko bomona manete oyo nalati, bomoni esimbi ye. Chantal Bola, mama paradis, yo Chimene ya balekaka te, ya bagriffe ya solo ebetamaka. Omona Poto asolo aleki na kolata, aleki na forme. Nde bofinga ngai lettre, naleki bino na makambo. Omoni manete oka nde eza, ozwi yango bien. Bomona manete, bomonaka manete ya solo, mama evandi na elongi. Bomona Gucci, bomona baGucci oyo bato balataka ya ngwanzi wana ya vert rouge wana. Sikoyo bacollection, omoni bacollection Gucci. Lisolo oyo atie voice wana, oyo atieli bino voice ya Galerie Lafayette oyo, na babenga ye Chimene, bakangi nga na yibi. Oh, mofinga nga moyibi te. Lobi pene nasalaki video, Chimene oyo, mama paradis, Chantal Libola, a babala ekɔtaka te. Mo mpe lobi nde nasalaki video na nga, nalobaki ye, nalobaki yango na bi. Oh Chimene, nga nayiba na Galerie Lafayette. Nga nabimaka mwa boye, soki jour ya repos, nasali na nga te, nake na nga, nakebeta tour na mbongo na nga na kati ya saki. Boyoka lisolo na mbongo na nga na saki, nakebeta tour na Lafayette. Nga nakɔta bamagasin nyonso te, nakɔta Galerie Lafayette bien, nakɔti na nake Champs Élysées ou bien nake esika batekaka barei kuna, nabosani kuta veni yango. Nga nakɔtaka ma baboutique wana, ou bien nakɔti Zara. Bolanda bien anete, oboma nde esimbi e. Chimene, bunda na olinga napesa yo te, comme obelaka misu, obaki nanga bake balongolo vitre. Eh? Batiolo vitre, bato babelaka misu mpo omonaka bien te, aveugle, balongolo vitre mpo naposo lunette, napimelo lunette. Souci yango ebeti lelo lisolo wana ya voice. Souci bomona manete monde esimbi nga Gucci original, 780 €. Mama alobaka moto ayebi makambo, Blanche Kinwa, la fille fraîcheur. Kaka Blanche Kinwa, ye moto ayebi masolo ya bamanete na bapoto awa, na Tina Mangai, na Dak la Japonaise. Bango bayebi masolo ya banete ya mamanete. Oui, nayibaka manete na Lafayette vraiment. Nani Chimene, nga nayibaka, nayiba bagriffe. Yoko soki oyebisana lisolo moyibi oyo otie voice wana, Chimene, bakangi nga nayibi na galerie Lafayette. Oh, gloire à Dieu! Kutu ndongo obombaki voice wana, bomona niveau moyibi ya wodi mama Paradis. Nga nasalaka na fiche de paye na lokola yo te, bouriki zoba. Tozoya kote wana, nga nasalaka te. So nazwi jour ya repos be vacance, na oke, naza na mbongo na saki, bien sûr. Mbongo mundele, mundele ayibaka na Kongo. Nga yibaka mundele te, wa liboma ya mutu na yo wana manere. Nga nayibaka mundele biloko ya pamba te. Nga nayibaka bagriffe oyo ya nga moko, oyo nayibelaka bino ya pambapamba, oyo nga moko nalataka. Chantal Libola ebimaka na ya Fayette. Bandeko, nakenda Lafayette, oyoki te? Nayebisaki bino lobi te ke nga nakenda koyiba na Lafayette. Nayebisaki bino lobi na live yana, so botali bien, bofinga nga moyibi. Nga nayiba na Lafayette. Donc net na manete oyo 780 €, presque 800 €. Naluli yango mpo naza na bamanete ebele. So ota nazala bamanete tala ebele ya bagriffe. Blanche nayebi, nayibaka yango ma na galerie Lafayette. Batiaka yango bilela mwa, batie bilela, nalongolaka bilela, nayibi yango, nabombi yango mpo nayebi ke eza eloko ya chere ya griffe, mpona kobimisaka bambongo te. Na mosu nakobimisa na mosu lelo, nasombi lunette ya 800 €, ya 1000 €, mpo nga beta manete ya ba 8 €, ba 1000 €. So bata na foto na banete mosusu eza kuna Saint Ouen ya Ariana alata boye, américain, manete eza 1250 €. Nayiba yango na Lafayette. Oui, oh, bokosingo na okolongo soni, mofina yanga moyibi te. Bino nyonso batarande bobanga na moyibi, bomoni siko moyibi na ngai na bino eza niveau moko te. Ngai nayiba na galerie Lafayette, nakema na sine, nayebi ke moyibi nde ezalaka wana, fo ozalaka olengelaka. Donc loko okeyiba vrai moyibi, loko okeyiba ezala na lar, mpo soki eyoma eyindi mpo futa zoba toro nyama. Nayibela ibe bakalesa wana, toya malembe. Bandeko, nakende na galerie Lafayette, mbe tatu mpo ezalaka moko mosusu bokei mpe balie yo, balieki ngako, bakangaki ngai. Nake nayibi lunette na nga mpe bien, botaka lunette wana nde eza chic rebelle ya Gucci. Nabi lunette oguwa naya galerie Lafayette kala, mpo nga nasalaka so nazwi mwa temps, so nalingi so na banda koyiba nde trop. Nde nazalaka nga moko sa mobali, nando oyiba trop. Nayebisa na matin, nake cope, nake moyibi. Oui, make nasalaka yo komona nga nazalaka na bagriffe. Nga nayibaka vraiment biloko ya bagriffe. Nakota na magasin te, à part azalaka nalingaka azala mpe makasi. Nga nakota na magasin te, bayibanga na eloko moko boye, bakanga na magasin na eloko ya 200 €, nasalaka yango te. Nga fo okanga na eloko moko ya 800 €, ya 1000 €, mpo obokanga na eloko ya 2 €, nabokanga na eloko ya 1000 €, tokobetaka garde à vue ndenge moko. Poster ozalaka ndenge mpo juge le juge akokelanga maka otika nga, ezalaka dossier moko. So miyibi nafunga no baide, so boyeba koyiba te, kokenda te. So nayibi eloko ya 2 €, bamonaka eyoma na eza moke, batika nga te. Yiba na eloko ya 2000 €, ezaka même eyoma. Nayiba lunette oyo, bandeko nanga, 780. Nabi jour wana nakende osomba babasket comme les garçons, babasket eza nalakisa bino. Bobouge na nazwa basket oyo collection sikoyo ebimaka. Si, moi, on va tout à service. Fais attention. Oh là là. Je vais couper les vidéos bientôt, chérie. Attends. Tosusa Chimeni ndoki te, oshata Libola, Chanta Libola bilele a balekaka te. Chimeni mbende toro e famille Paradis oyo a minduki ekɔtaka na famille Paradis te, awa te. Sikoyo masa bolanda, nakende osomba basket o nouvelle collection ya Rey ebimaki. Oyo ya nouvelle collection ya Rey eleki déjà, je crois que eleki ba 6 mois, hein? Ba 6 mois, 4 mois. Nouvelle collection ya Rey oyo ya comme les garçons oyo ebimaki, mponga nataka nga babasket nanga ezalaka barey, ba comme les garçons. Nga na nakwa Chimeti te, nasombaka biloko na yote vase moto alasaki mwa boutique na yote wana. Soki magasin oyo asomba biloko na ye na bino yango, nakafona na sandale ya Chimene yana asombaka na ye, alingaka internet yana mpo bakitisaka biloko. So eloko ezalaki 200 et quelque, bakitisi yango na 70 €, ya profite, asombi fi ya pasi. O Chantal Libola, o Chantal Libola, Chimene Kiala awa te, bana bado obenganga kala bilele. Chantal Libola bilele, nakoma siko mama Paradis. Nakende osomba basket na ngai ya Rey na ba papa Paradis, nosala cadeau papa Paradis. Nasomi basket oyo yanga ya Rey ya nouvelle collection nde ezalaka. Nga nasomba basket na ngai be na boutique comme les garçons, be na Lafayette. Nga nakendaka biloko ya pamba te. Nde Chimene basket oyo okomandango mpa bambile, bambi akendaka Chine, l'épreuve mpe bambi ayelaka yango lo akendaka Chine. Basket oyo sikoyo original Rey oyo comme les garçons. Rei yango sikoyo ya Chine, mpo Bachinois mpe basala yango ya oyo. Rei etekama nango 125 € kaka na Galerie Lafayette, 125 € ya pamba. Bomonaka Mama Paradis azalaka mystique. Ngai abetaka baAdidas, baNike. Mutu akoti nga bavia baAdidas, baNike, eza trésor. Nalinga wesh. Nga biloko nanga eza yango. Barei ka neti rei oyo basala yango su te, ya tomate esalama su te. Barei, bato balataka basapeurs bayebi oyo esalama su te, ya bacollection mo esalama su te, comme les garçons. Donc nde ekomi, babenga yango vintage, ekomi boye, basket faut ebeba, ezika. Oyo Chantal Libola bilele chimene yo oleka te, o reine, ozo comprendre. Bolimbisana nyonso no babasket eza nango 120 €. Ngai nataka barei comme les garçons. Nakenda nasomba basket oyo ya rei nde ezalaka. Naleki na rayon lunette, chimene yoko lisolongo, oyebi nde ezalaki bama na monde te. Moyiba World, nasalaka na fiche de paie, mais nakenda World. Eyo Makoko ayibaka yo, Chimene. E Makoko ayiba mbongo ya leta. Yo Kabila kuta ayiba, Kisekedi ayibaka, baministre bayibaka. Yo ngai yiba griffe te, ngai na mwasi ya lolendo te, Chimene. Ngai na Mama Paradis Chantal Libola, mwasi ya gang zéro. O reine, nakobimisa bilamba, okoka te. Tosala défi, lasa garde robe no, naso garde robe nanga, okoka te. Na bilamba mosusu ebanda ebetama 10 ans passé, nalata te. Okokamba Chimene, nakende yango bula lokola yo zoba banda esi natumbi yo na lisolo voice. Olali kao ma Paradis, tante ya ndoki, bosansalaki ndoki ye moto atinaka oyo pembe nanga mpo olianga. Bomona, nakenda kosomba basket oyo comme les garçons. Oyo eza nouvelle collection oyo nakenda kosomba yango mpo nga ataka comme les garçons. Make eza yango cher te, basket ka basket ezala cher te, mpo ezalaka na barei kubanku na barei ezali, ozo comprendre. So mona ati t-shirt oyo, t-shirt oyo Magali moto asombelanga yango, yo nalati yango wana bamakila, ozo comprendre. Osanti ke famille na rei na rei, griffe na griffe. Chimene, bandeko, naleka na rayon, namoni manete, nabi e manete oyo kitoko. Ngai naka na mbona somba rei babasket nanga comme les garçons. Nayiba linete oyo ya Gucci oyo, nazwa yango ndenge eza comme ça. Ezalaka tous les jours, ezalaka dimanche te. Okoke mpe na Galerie Lafayette, bobokende be obala miyibi kuyi, baza babimisaka basaka ba 6000 €. Chimene, natika moyibi, nazalaka mama na moyibi, na okenda bakambana na fete. Oyebi video, bodéclarer video so na sisi no mama oloba te, na kozonga baodéclarer video, botya baj'aime, baodéclarer video. Molenge azala moyibi, afana kuta na trésor tondoke toyibisaki na Lafayette. Ngai nafia moyibi, mama, nazalaka ya moyibi ya mabe ke bafille de disque te. Fi mo babwaka yo te, nyama ka Fabrigaz abwaka yo, ngai babwaka yanga partout. Fille de disque jalouse na nga, complexe na nga. Chimene, bandeko, nayebisa bino ko nakanga linete oyo, nasepela nango. Biso ndoyiba basaka ba 20 000 €, tobimi, toteki 10 000 €, tokaboli mbongo ndambo na baninga 3, tozongi palin na Lafayette, ozo comprendre. Chimene toro ebolata te banda ese. Bandeko, nayiba linete oyo, namona linete, nasepela. Motaka nde eza Gucci, boka nde ezwanga ta Gucci partout. Nga ata original, nga ata te. Nsima nazwaka maneti na sécurité sociale, niama na mosala. Urbain asalaka, Urbain cuisinier. Yo explique bato no Urbain cuisinier, yo compare Urbain na trésor eta mwasi atula oyo. Mama eza nona nasisa lisolo, yo natia no linete na miso, nabisa bino rando eza ya basauvage, ya bato babimisa babien. Chimene, boyelanga no mbongo, amonaka nafanda na ndako, nazala na ba 1300 baréserve na ndako. Zoba, banga na niongo na ye, bemba mama na yo, nyama yo moto ana niongo na ngai. Yo zoba, ngai nasalaka te, ngai na mosala natouchaka journée mo 120 € na journée moko, mpo nabetaka 7 h à 19 h. Basi ya pasi, yo na fiche de paie na poto. Yo Chimene, yo tala fi ya World, ayibaka na World, nayibaka na Galerie Lafayette, zo niveau. Nayiba linete oyo, masa nzonga nde kamera etimbelanga po chaque jour ya dimanche te. Bana monde te, bana Paradis, nzonga nde bazolandela landelanga. Nabimaki sans mokanda, sans pièce identité. Boyoka sikoyo histoire ya voice wana. Bu batimbeli nga na porte bene mpe nga mpe bien basaki mpe na tosomba sikoyo biloko bacomme les garçons, banini basaki bacomme les garçons. Oh madame, madame à côté, nga mona timba ti jogo moyibi, moyibi ya World, natimbanga, bamona nga na caméra, eza linete. Naoyebisa bino, obola bakende na nga na loge nde ezalaka na se sous sol, nde ezalaka so oyibi, so avue moyibi, ofozala na lar, fosomba linete combien? Nesa no 780 ma Paradis, carte bleue esalaka, nasalaka babi sikoyo linete okosomba yango jamais bongo, faut pièce identité, faut banote yo. Oyebi ka bana miyibi nde ezala, faut banote kombo na yo. Atoko toza na mbongo, baotekela bongo te tant que déjà oyibi, mpo yibi vol étalage. Woldi bino boyokela yango soni. Ngam nayiba biloko makasi boye, nasombaka so nakuta na occasion na Chanzar, natika moyibi mpo na trésor. Yo babenganga Chantal Libola bilele, nazalaka na biloko oyo bino bozala yango te. Bandeko, boyoka mpasi te, babenga ngai, mokanda eza te. Sikoyo nabimaki sans identité. Chimene aza mokanda makasi koleka yo keba imbécile. Nabengaka Chimene na groupe kutu, nabenga na groupe baoyamba te. Kanda nayebisa bino, fona kende naza babasket na bacomme les garçons. Jour ofai nabima, kanda nayebisa na babenga Chimene, oyamba te. Nabengi groupe, oyamba te. Nabenga mamo Chimene, nazwi Chimene, nabi natikeli voice, nabi: "Chimene, nde naza we, nauti nayibi na Lafayette, bakangi nga, nayibi lunettes na Galerie Lafayette, bakangi nga. Faut tindela nga pièce identité na yo." Yuma zoba, banda esi mbakasa. Tala yuma oyo, nasenga pièce identité na mpona tia na nkombo na yo. Tomona toro yo boza mayele. Mpo nini napesaka yanga te? Mpo nini nabenga Trésor te, nabenga bato mosusu te? Be mwana na nga, tindela nga mokanda na nga moko propre. Zoba oyo abenga nga nani? Sergine, yelanga na mosusu fixe na toma na mposa basola na nga wana. Bato ya famille basiliki, namela mai. Bato ya famille bosilika te, boyoka lisolo oyo. Reine aleki bango nyonso wana, Chantal Bola. Nabenga Chimene te, nabengi Chimene, naozwa ye te. Nabengi Chimene, naozwa ye te. Kanda nga mpe Trésor ayebi nga nake somba biloko, mais nga nayibi lunettes na ndenge na nga. Boyebi ti mambo yango ndenge ezalaka. Oyo na nabengako oyo mwana, problème nini yango ko? Bozala mwana obenga ngai na mosusu, problème, eh? Boto pompe nanu ngai yamba no mwana ngai mwasi mosusu abenga, problème fana yambe. Qu'est-ce qu'il y a? Bon, soza na mposa nango orappeler, nasola lisolo mpo kami te mini. Boyoka lisolo ya lunettes oyo, voice oyo nsima nateli bino ke moyibi na Lafayette. Oyo kaka zoba te. Yo faut ozalaki motu moko lokola yo, faut otya voice wana te, mpo banga niveau moto ayibaka na Galerie Lafayette. Galerie Lafayette, nayibaka na Galerie Lafayette na printemps. Obangaka te kuna boloko te, oyebi te. Allo, merci. Nayebisa bino, nabimisa mbongo, nabengi Chimene zoba, natiango nde na nkombo na ye neti ye moyibi. Mone nasaka na esprit ne nabi: "Chimene, tindelanga pièce identité na yo." Zoba mpe atindelanga pièce identité na ye. Nake napesi yango na Galerie Lafayette, bazwi nkombo na ye, babeti yango taki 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 taki. Yuma te, papapapa. Nasomba lunettes o 780 €, mpo moyibi azalaka bon. Vrai moyibi oke yoma, faut ezala na minduki, mpo soki eyindi, osombi, obimi vrai moyibi. Nayebi bien na basaki na nga yango. Ebomona voice atieli bino wana, nabengaka ye: "Chimene, pesanga pièce identité na yo." Etindelanga mokanda, bakangi nga na Lafayette, nayibi lunettes yango. Yango oyo nayibi, natie bino na miso. Oyo nayibaki, yango oyo ya Gucci, nouvelle collection. Bota ndenge engela tanza ya badiamant, 780 €. Oyo Chimene aotiela bino, asenga mpe lunettes yango, napimela ye na boya na bino, apesa te na kabelo maneti trop. Eloko yango wana, Chimene, oyo yo koloba, jupe wana olati ya yo. Chimene, tala, nayibaki lisusu te. Tala, nayibaki su robe Kenzo. Ozangi robe Kenzo, ekɔtaki lisusu. Chimene, alataka te, ozangi ye mpona bandeki kozwa dede te. Eloko ozalaki, tala Chimene, robe Kenzo ya pembe, ozangi, ezangi yo. Tala Chimene, zana tielo robe ya pembe ya Kenzo. Motema pasi, oza nango te, eh? Chimene, tala ya Kenzo. Ei, oh, ha, zela, zela Chimene, zela na oya, zela, tala robe ya Kenzo, yango wana. Zoba, zoba, nyama. Ozalaka na fiche na Galerie Lafayette te? Nga te, biso toza bajoko, biso toza bamaître na fiche oyo. Kuna oyiba lunettes na nkombo na ozoba, yuma. Nga sikoyo yanke Chantal Libola, oh, muta coopération osaka. Tala, nayibaki zuka bakenzo, yo kozwa na Galerie Lafayette. Tala yango oyo ya Kenzo nayibaki. Tala, nouvelle collection ya robe. Avant confinement esalama, nakendaki nayibaki susu, nakei nasombi Gucci, nasombaki sapato ya Gucci na nango, nalakisa bino lobi. Nayibi su ya Kenzo. Chimene, okosenga te, eh? Awa mpe nabengana na vie nanga. Tala robe ya Kenzo mosusu, yango nayibaki. Tala Chimene, Kenzo, nayibaki Kenzo ya sika. Tala na prix, nayibaki te. Yo osenga te, Chimene, osenga te. Robe ya Kenzo, 480 €. Chimene, okosenga te. Robe ya Kenzo nayibaki lisusu. O Chantal Libola, okopola na bali na kopola. Nayaki na rendre intelligent, bokopola. Nayebisaki bino, oyo reine nalinga famille, bolimbisa ndenge olakisa bilamba te, mpo naza na bilamba ebele, nakosala bavantard te. Bamakasaka nde nalataka Zara, e oyo nga nde mokonzi ya Zara, nde nga bazara nyonso moi, bacollection nyonso esina na Zara. Oyo bolukaka yago, nga naza nango, na nango 40 40 na ndako, na bavalise mosusu eza na box. Chimene, tala robe mosusu ya Kenzo, yango nayibaki. Olela te, mpo ozalaka so nazwi elamba na nga be mwana na ngai, po bota biloko tu. Chimene alata na ngai, nalata Chimene Zara na poto, eza nga. Ngai nalata chimene zala na poto fia bipolaire yo, eh? Na gaze oyo sikoyo mwa ndambo lobi toya. Ngai nalati ozanga na poto, moni manete ozobaka voice na moyibi oyo boyoki na voice Chantal Bola ayibaki. Tala linete yango ya Gucci, nabimisela yango 780. Balibera ngai, nakota garde à vue te mpo na mona moyibi. Nazalaka na lar, nasalaka, nayebi ke nde nakebwe. Soki nakeyiba eloko ya 2000 euro, eyome ye fo nazalaka de na 2500 mpo ezalaka bongo. Le nakota la fête na sepe na blouson moko nayiba ya 2500, il faut naza na 3000 euro na saki, mpo nayebi ke so bakangi ngai, eyindi ngai. Blanche kuta yebaka bi mwana mama alingaka ne garde à vue te. Nafuti, nakei mpo nalingaki yango. Bafiche oyo na Lafayette, mago somba, nabimisa mbongo moza fiche. Soki ngolo kokende kuna, babeti chipo. Même système ekoma mikolo, soki oyiba na Lafayette, ozokɔtaka, epesi identité nango. Bakamera batia ya sika, epesi mama identité no tiakitiaki. Bana niyibi bemama, naloba oza fiche, oza yuma. Napesa nkombo na yo kuna, banda esi mbakasa oyo otie suki lokola mamu, otie elamba lokola elamba bodi oyo Ster apesa yo. Tala, oza kofinga biso, bodi wana olati, Ster moto apesa yo. Angelos jupe na mosusu yo, nalobi ye boyebisa ye abima na jupe ana soso griffe. Soki eza Zara, ewutaki awa mpo ezalaki 3, napesa ye su moko mpo ye na bandaka kopesa ye. Soki otepi na bavideo na ye su bien, jupe oyo alata yango oyo azoloba lelo afi yanga moyiba bi nalataka bajupe etoboka lukuta seke. Chimeni, ngai nayibaka spécial te. Ngai nabimisaka bilelo ngo be check. Soki na presse neti na yo oyibelo na urbain, nde nayibela na urbain, nayokela ko mawa. Taka bana nakuta na vie, Chimene, ozalaki na caleçon malonga te, lamba te, nini te, vase. Ayokela mawa, alakisi yo site ya yacht. Soki yacht, okenda kosomba bilamba, soki basket ya Dolce Cabana, ya sandale no sandale ya Chimene lobi oyo asomba na alataka ezalaki 180 na yacht yango, bakitisa eloko moko ekiti 80, aprofite asombi. Nga malakisa ye frappe ya kolata. Chimene, ezanga Serge yelanga na bamèches wana zoba yo bangaka kotya perruque no. Nga nasali yo na mobali no, Chimene, na caleçon mobali na yo. Ngai ya Magali nde ogangelanga combien de fois ya Magali? Magali oyo na manka ye respect nini mpo na yo ndoki? Qu'est-ce qu'il a? Les mèches, elles sont où? Les mèches, c'est derrière là-bas, chérie. So okoka te, nazwa yo. Chimene, yo oza na eloko te, koya kosalaka trafic te, koyaka na trafic te. Yo fia yoti, yo niama bomoni jupe oyo Chimene alataka mokasu etanga so joyeux anniversaire, nazwaka yango kaka boye de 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 za de mama paradis. Bilamba etonda, bilanga, bilanga, bilamba nde nga nde bilanga. Nzambe ya bamama, bilamba nde nga. Botala jupe oyo bien, Chimene alata yango na bavideo. Chimene, bimisa babiloko na nga nyonso, kata, kata. Chimene, faut kata biloko na nga. Jupe oyo Chimene aza nango oyo alateli bino, azongisa griffe oyo mosusu oyo alateli bino yango oyo. Momona eza na batiketi nango oyo alateli bino yango oyo atia be butu. Botala ye be, bozoome video. Chimene olata butu, mwasi butu na couvre yo trop. Tala oyo alati yango, ezalaka na ceinture nango. Soki eza Zara te, seke eza yanga te. Boyebisa zonga jupe wana alati, boyebisa sa nango alakisa biso griffe. Okosuka a balekaka te, c'est moi qui fais la loi. So naolanda, so naolanda oyo wana ti mosusu zoba na mosusu afinga nga. So naolande te mpo natalaka neti John mo neti John neti lokola John. Nga ti John awuti Kisasa, namona John tintin. Nga nakolinga John te, nga nakovivre na John te. Le pauvre, natia no bavoice. John zoba mbakasa, nasengai papa Paradis pardon. Ayebi John azalaki mokala ya ex na nga. Ex na nga apesaki babasket. Nga nakolinga John te. John aso epa na nga, asala nga bacomédie kaka, asotaka sotaka. John toro, siko namona film oyo ebima na John toro, film oku basse classe. Nakelanda siko film oyo, nandopesa maloba na bikoma befinga bato boye, koma boye, mpo mpozo finga finga bato boye. Oyo reine bundala bafaux profil mode edokisa o okobunda yo ku chef no okende epa nsima ne Chimene kela okoka te. Alati jupe nanga bodi Ester, suki ya bamamu na mutu mokolo, moto ya 50 ans oya na bamèches ata biloko Chimene atiaka. Bobanga te, bana Paradis o ma Paradis bomba mosusu te. Naza biloko ya Chimene ebele ekoya oyo lelo ya ndambo. Napesi bino da exemple ntina ya voice ya tata mwasi na nga na moyibi oyo abi na nga moyibi akasi siko arevese nga moyibi te. Nde natinake world moyibi nga ayibanga na Galerie Lafayette. Omwa maneti nalati ya galerie, bakangi nga na futi. Oyebi siko kombe nayiba, bakanga nga te. Bozwa bavideo, bomemela bambila mbila, okanga mpe te. Nayebisi bino, nakosa bino, toyebi lwa te. Yoka te, nazoka mosusu oyo bazwa avocat, baavocat bolongwa kuna, bazoba zoba nyama bangulu. Botala biloko Chimene atiaka. Chimene oyebengaka nde mambo ya mèche, toyebengaka comme les garçons totia part. Chimene nalatisaka, Chimene nalatisaka urbain. Bana Chimene omona banda na Lucia ntina David baodéclare video babanda es na bodéclare video te. So ekati na okota, bana bobanga te. Soki ekati, bokozonga. Soki na ekati na okota, balukaki makambo, baosisa yango, baosisa yango. Chimene, tobandi rando na baki. Botala biloko Chimene atiaka. Alobi ke ngai na defa ye bamèches na ye, ke ngai na mbongo na bamèches. Chimene, mpona otiaka bavoice oyo wana, tiaka voice nyonso mpo tosololaki. Yo so olobi, ngai nalobi, yo so olobi, obi na ngai na niongo na yo, soi-disant yo oza niongo na ngai ya 2200. Nayebisi yo 1200 futa. Après mèche oyo bato batindela yango, mama Trésor, euta ya Brésil, Chine. Bandeko na ngai, ya nga moko, ya Chimene te. Bozomona bamèches na nango oyo ku baperruque ya babrésilien na bakabelo, baperruque oyo nabonaki Chimene. Niongo eleki na kopesa biloko ebele te, niongo eleki. Oyo baperruque ya bamèches ya bakabelo, ozo comprendre? Perruque eza na sachet nango. Natekaka bamèches. Tala oyo baclosure, oyo ku closure si nasalela ndire, oyo closure na ngai nasalela fo ezonga. Oyo baclosure na ngai nasalela, botala bamèches eyo. Chimene oyo, Chantal Libola, mama Paradis, awa bayaka na baloyenge te. Yo kialosi, yo mbendre bande eske naoliesa na Urbain cuisinier, asalaka na cantine. Bomona bamèches, bomona basachet nango. E yo, ngai natekaka kabelo. Yo Chimene, ndoki, bomona abimisiki ndoki ya Chimene. Omoni abimisiki ndoki no botanga. Atekaka mèche, natekaka mèche ya sorte nyonso. Biblia nokito ayebi masala nga, Biblia nayebi nga atekaka mèche. Baodéclarer vidéo naozonga, bandeko. O premier épisode so baodéclarer vidéo na okota. Chimene naokoka te, baodéclarer vidéo. Chimene fo osisa yango te. O Chantal Libola, mwana mongo o reine, omoni maneti ya solo ya cher, omoni maneti oyo obiki nayibaki, omoni yango nde eza wodi oyo nabengaka Chimene. Tindelanga mokanda, zoba toro. Natya mokanda yo na Galerie Lafayette, ngai na mibatela kaka, natya mokanda. Omoni maneti wana nde ezwa yo. Ngaka defa mèche no. Yo Chimene, tiko déclarer vidéo. Chimene aodéclarer vidéo, bana monde entier. So ekati na koti ya vidéo ya déclarer, baodéclarer vidéo, baodéclarer vidéo pa Chimene. Ta bomoni bamèches fo bima. Tala bamèches, nateka bamèches. Hey, baodéclarer vidéo, bokoki te, eh? Bokoki te. Nabaki na ye na randa sofa, naokata vidéo, nasala su mosusu, nasisa makambo nana na posa oloba. Baodéclarer vidéo. Chimene fo doka, fo mona ke makambo ya lokuta. Mwasi papa Paradis, botala basorte bamèches na ya nango. Mama na ngai ye Trésor, bamenacer nga na vidéo, mama Paradis te. Botala basorte bamèches na ya nango. Yo Chimene banda esi, yo mobala cuisinier, yo soma ndako na 300 000 €. Zoba nyama wana, ndako 300 000 €. Baba na mama, bomona moto Chimene ofinga, bamèches eza ya ye. Botala siko oyo nyonso ya oteka. Ngai na muteki Chantal Bola, muteki yo oyo baperruque na ngai nalataki lobi ya yo. Yo fi nalati mèche ya brésilienne. Yo Chimene ndumba, biloko mosusu eya lobi, oyo ezalaki ya lelo. Ta bamèches, bomona bamèches, mama muteki, bomona baperruque. Ngai ateka mèche te. E Chimene ndoki, botala baperruque. Yo Chimene, yo ndoki, ngai atekaka. Yo tala perruque ya kabele kote boma. Yo Chimene, nga atekaka biloko. Yo nga atekaka bamèches, oza nango. Osenga nga perruque oyo te, osenga nga mèche oyo esala perruque na pimela yo. Tala, banda na benga na vie nango, olataka su bien te. Na l'action nde balataka yo o reine, na l'action nde balataka nango, molati so bagriffe. Yo oza na sac, okolakisa nga. Yo oza na nouvelle collection ya Dior. Yo nga nakoza na sac na sali te, nakata sac no. Tala sac na ngai ya nouvelle collection ya Dior, nouvelle collection ya Dior. Oza nango, ofungoli na kati, omoni étiquette. Nayibaka ko, nayibaka na Fayeti. Tala Dior, saki fo ezalaka na livre. Yo toro banda esi mbakasa, bodéclarer vidéo. Saki fo ezalaka na livre te. Yo saki fo ezalaka na livre, saki eza na livre, identité ya livre wana eza wapi? Mbesi libanda esi. Tala basac ya badior, basac ya badior oyo ezongi na niveau, eza ya luketu, nakanga yango na luketu nasi. Bomona ngo na live, Chantal azalaka vantard te. Tala, bakanga yango ya ceinture. Chimene wana yango, Chimene wana sac ya Dior nouvelle collection, eza na babiloko nango na kati. Oza na ngoi, yo fia toro eyoko soki okitisa Chantal o maa Paradis. Nzambe bilamba, yo Nzambe aforme abalekaka te. Nzambe monoko, Nzambe succès, Nzambe aforme bayaka na babi te. Angele ndoki na Chimene. Chimene, ta sac ya Dior, omoni sac ya Gucci. Oyo olingi oloba oyo ya mama Nike atekela, oyo ya Ngwanzu. Yo oyata biloko ya Ngwanzu. Chimene mo te nayibana na Fayette. Bandeko, momoni sac oyo, bamasa na ngai bayebi sac oyo. Luta zinga ayebi sac oyo, ebeta ba 7 ans. Nakabela ngo Ornela ya Gucci, nayata su Gucci te, nango na badior. Nakabela sac oyo mwana nga mwasi Ornela ya Gucci. Bomoni Gucci nzoka ya solo ndenge ekomaka, erumeli, esali soki 7 ans wana ku Sergi nabotami te na sac oyo. Bomoni eloko ya solo, boyeba sac oyo. Chimene zoba, yo mukinza bwaba. Yo Chimene, oza na eloko. Yo Chimene, bona tonosaka Chimene ya Ngwanzu oyo azoloba ko sac na ye. Yo omoni sac na ya Gucci na. Kende ozongisa na mama Niki saki ne alaka valise ya biloko ya 5 kilo ya Ngwanzu. Moni moko ba ige bayaka kobeto, olata ba ceinture ya Gucci oyo ige bafingaka na Barbie. Yo biloko ya Ngwanzu, oui, eza ya Ngwanzu, eza ya mama Niki. Mama Niki na Belgique natekela yo biloko, kefuta nyongo ya mama Niki. Ofingisanga na mama bato pour ye. Mama Niki, bolimbisi oyo mama bato akombata, ofingisa nde oza na banyongo ya mama Niki. Omoni biloko ya solo, saki ya Dior na balivre nango na kati, okoyanga no chimie tokende orando boye. Yo olakisanga placard ya bilamba na otoro banda esi ibe cuisinier. Bomoni mobala ya Chimene asomba jamais ndako na bomona 300 000 euro ata ya crédit yana ozwana. E bongo ndaka 300 000 euro, ndeko na nga mwasi Chimene, bake bwako kuna koko, bake bwako na mboka kuna, eh? Ibe kofingama lobi bien, ibe nde bomonaki na cuisinier Chimene mwasi i na bango nafinga babêtises te, na ogaze lo bêtise te. Mwasi ya mobali ya cuisinier ese ma Irbe ndenge aza wana akokoka na Trésor. Ibe aza mibali ya kala te, Chimene mibala kala neti nga mama Paradis boye, natie mwa t-shirt oyo. Ndeko na ngai, ata na ye na manka Magali, respect wana. Makambo bamongo etali bino te, moko mpe nosenge pardon etali bino te, mpo bino bokolela ye te. Chimene, yo nde ndoki, moto envoûtement. Omoni nde nalati boye, napresente manete ya Gucci, t-shirt ya Moschino, pantalon Morgan, so nalati basket ya Rei na se Shimon otema te, saki siko nabeti siko saki ya Dior, okoka te. Yo banda ya esi toro tande otemi mamu mwasi mo mamu, eh? Na ofingo lelo te mpo na to grande bandite nalakisi koya niveau te. O Chantal Voice ya moyibi, okasaka esopanga esopinga te. Ntabima na neti wana nayibaki yango na futa 780, na futa na nkombo na yo toro. Botika na obenga benge ebele, nga nasola nanu. So badéclare video, badéclare mobali nanga apesi nga permission, abikita Chimene okiteli. Oyebi bagriffe so tonanga na palin yo, yoyebi banda yo, oyebi banda na banda koyiba lo natika moyibi na papa Paradis. Yo nayibela ko oyo bape bilamba Chantal nyonso ayibaka etoboka. Yo nalataka bilamba etoboka na mobali noki, eh? Eza bilamba nalati ya otoboka, nalataka bilamba otoboka na mobali na yo te. Yo bokoluka te elamba, omona ata lidusu eza te. Bimisa jupe nyonso eza lidusu. Bilamba nalataka na mobali no ibe nata bacaleçon etoboka, bachaussette etoboka, basende oyo ibe akenda nango mosala, mobali wana ya cuisinier, etoboka. Ya nga nalatisa balusia bana na yo na ba Chimene, yo na babrosse à dents oyaka chaque semaine na se nanga kozwa biloko. Yo Chimene, ngo banini? Yo naliesaka yo, nalatisaka yo. Sikoyo ozo boliesaka nga na banaliesaka yo, bato bandima nani? Oboni ko Chimene, bandima to moto apasi osala na poto te, fia RSA, fia pasi. Yo obelaka maladi, botala batibi Chimene atiaka. Ozwi da baprochette ya saki, ozwi banimero, botika distraction oyo, ozwi babiloko yango oyo banotice ezalaka na kati ya saki ya yo, eza ya Ngwanzu. Chimene, saki ya Dior, saki ya Dior oyo nouvelle collection, ceinture, babengaka yango ceinture okangi mopanzi. Chantal azala na bavantage wana te. Chimene, nasala yango nini? Nana mwana mwasi bango baorine babiloko yo te. Makami aza vilain, mwasi elongi kitoko, nzoto ya mibali. Chimene, yo kocompare Urbain na Trésor, bozala na vandelo nao bamèches eza kaka bamèches. Nga atekaka bamèches, Chimene, nga atekaka bamèches. Omoni nde sopi yo soni, e o Chantal periki na yo. Omoni bana monde atie nayebisa bino, bana groupe WhatsApp, bovanda pose na boyebi video mo Chimene asalaka o mama pado ateka bamèches, même barideau. Chimene atie na ndako barideau na nga, apesa na mbongo te, barideau atie. Chimene, nazala na posa babiloko wana te. So nabola perike oyo boye, navandisi yango boye. Chimene, perike evandi na mutu, otema to mama Paradis, ozo comprendre? Mpo naza nanga moto ya biloko oyo te. Chimene, brésilienne etonda, naza nanga moto ya babiloko oyo te. Chimene, na bandaka kolatisa o, napesa yo bamèches na ngai to na vie. Chimene, eh? Na honore yo na vie, napesa yo bilamba, nalatisa Urbain. Ibe aza cuisinier, bon, Ibe akokai na Trésor na nini? Yebisanga yo, Ibe ya mobali ya kala. Chimene, navandela yo, Ibe ya mobali ya koko. Bodéclare video, po bokoka niveau bavie, bokoka te, c'est pas grave, ata bodéclare. Ibe aza mobali ya koko. Chimene, otrompe oyo bilo mosusu eya après leo na okata. Ibe aza mobali ya koko. Chimene, yoka, aa mobali ya bagene te, ipo oza mama koko. Ibe aza mobali okokokani na Trésor te, eh? Sergine, okoyelanga foto moko te, nalakisa nga Ibe na Trésor baza ndenge moko te. Trésor aza na diplôme ya électricité, Ibe aza na diplôme ya cuisine. Bongo moto abongo ozocompare na papa Paradis. Amino bofingaka bato na soni. Wesh magel, oh wesh, rende bwandi te, rende intelligent. Groupe WhatsApp, nabwaki bino te no bafaux profil na ngai. Nayebike bosala mosala, boyebi ke mama ye, mama deya ye na baforme, mama ye na bakanda banini oyo bola. Oyo babetaka babi te. Chimene, yo kasi ona olanda boya balinga te, kasi yo na okipo te, yo na okipo mpo boya balinga aza mokinza. Botala John, botala via John, mobali mo likata na ye partout. Soki abengana mwasi, azwi mwasi mosusu, amatisi na mbeto wana, ale mwasi wana abeteli etolo e wana mobali wana niveau te. Aboya balinga yo, aboya balinga yo na bafaux profil. Eya teke Chantal abango nga nake ebanga yo, nga moto ya bilamba ebele boye, ya bambongo ebele boye, nde Chimene akosaki yo. E nga na lar, nazala na lar, naleki bino na lar, naleki bino na forme, na babote, na bilamba, na biloko ya bagriffe. Bino bona biloko te. Yo nabeta ya tolo, yo nalingaka nta boye te, esanga soni. Eh, nga na baplat petit omoni tanti na biso na ndoki wana, nakabele basaka baChanel, nakabele basaka baRalph Lauren, sante na ndoki nzo ndenge nakabele babiloko na ngai ye sor. Chimene aya balekaka te. Botala papa Urbain, ezanga mobali oyo Urbain ofingisi tata bato. Urbain makolo mile lokola cheval, tala makolo makasi lokola cheval, lokola babwati ya cheval. Urbain modèle Urbain aza boye na chapeau. Urbain, otala nini? Otala nini likolo? Otala sanza be soleil? Yebisanga, mobali ya boye, mobali ya boye. Yo mama Ani asombela biloko, ayeli no basaki ye. Tala saki ya monene, biloko kefuta nyonga to mama Ani te. Mama Ani na Belgique, esika bandoko kolala na Loma, eh? Mwana biloko wana yoya prêt, nasala biloko no ebele. Chimene koya oyo tobetoka ese Urbain oyo makokoka na Trésor. Mobali ya boye, mobali ya boye, mobali moko ya kala. Urbain cuisinier na électricité. Trésor oza na diplôme électricité, bimiselaka diplôme ya mobali no. Ngai naye na diplôme ya Trésor, nasukisa bino. Tondokende boye, mobali ya boye, makolo lokola cheval azokima mbangu na désert. Oyo mobali oyo, eh? Oyo mobali oyo, mama oyo me bataka na bando ofingo Chimene na ndo couvrir yo. Chimene, yo mama na elongi mabe oyo, makambo ya nsima naolakisa foto mama no batya déjà, mais naodetene mama nazo elongi lokola tableau. Naoexpliquer sikoyo abota mwana boye. Urbain, tala Urbain, tala Urbain. Chimene, tala Urbain ndenge aza. Banati Kongo na bapapa bakami wana, badede banani, bango bakoya après, bango baprès, mpo rando eza molai. Chimene, ça dépend na yo kaka. Soki oye na ye, yo kolobi na oye losusu. Tala, tala Urbain, Urbain makolo lokola bacheval baokende na désert kuna koluka so baokima coronavirus. Ta makolo ya Urbain, Urbain akoka na Trésor. Trésor mobali kitoko, makolo bien. E papa Paradis oyo bofinga zianon, intelligent. Urbain kizengi, ana diplôme ya cuisinier. Chimene akosaka mobali nasalaka na mairie, nzoko na mairie, mobali naza cuisinier. Bozala luka no vota Trésor. Botala Urbain, tala Urbain, Urbain tata kala leka na ntangu. Tala amela bon na comprendre kasalaka na cantine na bana, amela 20. Tata oyo yango asalaka basalade na ndako, kotumba basoso, balela baviande ya bafio. Nayebisa bino, bafio balela baviande. Urbain oyo so awuti mosala yo na ah, Urbain na comprendre oza cuisinier mpo nambela biso biloko même pas 10 minutes. Nde na mosala nange ezalaka batata cuisinier ko, même pas 10 minutes olambi biloko. Prière ebandi, Nzambe alimbisa nga. En tout cas bosta mikolo na kokɔta te papa, mpo prière ebandi. Nga na rando na yo, Nzambe apesi nga rando ya force, mpo moni force oyo na nango ya rando na Chimene, mpo aza ndoki. Nzambe moto apesi nga yango, abi fo nasilisa Chimene, fo nabimisaki ndoki ya Chimene. Nde Chimene asalaka bavanta o nga danger. Nga Chimene kiala basombelanga ndako ya 300 000 euros, ebemba ndako ya 300 000 euros, zoba niyama, ndako na province ya crédit, mairie identité, vrai chéri, mutakala no kitoko, mairie identité. Koyoka complexe te, boyo mitakala na bango ya ndeni. Tano mutakala ya John, mobali lokola John akozwaka sida, akozwa so de pise. Eske nakomi mobali lokola John, zoba lokola John mofingaka Trésor? Urbain na John bamakanisi moko, mpo Urbain kaka afanda na Poto. Urbain na John bana mutu moko, mpo Urbain soki azalaki mobali ya malonga, akovanda na mwasi lokola Chimene te, akovanda nao te. Chimene mwasi ya maladi. Botala biloko Chimene apakolaka, monoko bamekaka te. Okosambwa na Poto yo Chimene. Chimene, yebisa Kami, Kami kolinga te na manque au respect. Tika odéclarer video ya tata na bacamarade no. Kende kotya zemi ane, batya ozemi obote. Nazo rigoler te. Yo mama, nazodekonele bana na nga. Kami, yo ebembelo nyama. Bota mokolo ya Noël, mokolo ya Noël oyo nakende na ndako ya Chimene, toke fêter, bazosiba Kami epa mobali ne likolo, biso na se. Quelle éducation quoi bébé? Ndenge na se Trésor, mpoza foto Trésor, oza Trésor na Urbain so bakokani bakoya. Botala biloko Chimene apesaka nga, botala biloko Chimene. Chimene nde aza nabelaka maladi ya poso, boyoka bien. Chimene abelaka maladi ya poso. Nga baganya te, baleka te o oh, reine tokobimisa babien. Nga aza na terrain na Kisasa. Chimene oza yango, tokobimisa babien. Tala Chimene, tala, botala biloko Chimene apesaka nga. Chimene abelaka maladi ya poso, so boyebi te. Urbain cuisinier, mobali ya cuisinier, okomprendre, mobali électricité, oza diplôme électricité. Trésor gang. Jeune lokola mobali lokola Trésor, yo kokompare na Urbain. Yo likata esalaka te. Chimene, oyebisa biso yango, trompaka Urbain, ekoya yo imbécile, nyama kota mwana étranger na ndako. Yo yango oloba na nga. Tala fi o botala biloko, botanga tibi oyo bie, bobeta yango na internet, bobeta yango na pharmacie. Eza mpona banani? Bobeta tibi oyo, oyo naolakisa bino. Bosala bacapture, check, bacapture, check. Botala biloko eza mpona banani. Naokata video kala mingi te. Biloko ezali, eza tibi, eza mpona bato babelaka baeczéma na nzoto, eza mpona traitement oyo. Biloko Chimene apakolaka, azalaka na médecin mobimba asalelaki makambo. Médecin mobimba naa comprendre bato bakiti mpo boste ebandi. Bochantal Libola, Stade de France lobi na koya na 4000. Bozala posé, lobi tokoya mpo prière na biso ebandi, boste ebandi. Yango bato badiminuer, mais toza kaka bien. Bomoni eloko oyo, tibi oyo Chimene apakolaka yango, yango oyo abelaka malade baeczéma, amelaka même ya bakisi nango. Bomona bafoto mosusu, Chimene pembe makasi. Yoka, soki yebi basecret na nga, nzo nde nga ndoki, nayebi basecret na ndoki ya ndombe. Nga nde ndoki ya ndombe te, nga nde jonquin, nde kolo g, nga nde 4, nga nde g de 6. Obeti nga kaka, obwaki nga. Ngai nde Chantal Bola, apola jamais jaja. Nakutana so na soda mobali lokola Trésor abiso. Yo couple oyo wapolingo finga couple na biso, yo couple Iribe Koko. Lobi na olakisa bafoto ya Iribe, ça dépend na oka. Chimene yaka na kosasa yo. Bota tibi Chimene apakolaka ti bomona kena batibi ne yango. Bomona lelo baconséquence, eyebisanga babouton, mwa babouton baninga biloko te. Nga mpona babiloko te, bamakasi te. Tala ya bato ya maladi, Chimene ando oyelanga yango aire nyonso. Na nango basaki oyo aza na besoin diproson na mai, boya Chimene apesa yango basaki. Le preuve ke Chimene mwana pakola biloko no te, te babiloko nango. Chimene, ta mobali na nga na bana nanga kopakola biloko ya fio te. Fio aza ndoki. Oyo nyonso na nango basaki, Chimene apakola biloko oyo bapesake mpa bomonaka na hôpital. Biloko oyo ezalaka cher na bapharmacie. Soki médecin akomela plus de 10 20 mpo oza moto ya maladi. Siko santa Chimene na yo abeta santa Chimene après oyo. Siko santa poso na ye, Sonia Gigozi Kingasa na suka, mère de fille. Ere eleki bamabanga na ngai, bafaux profil bolekaka ebele, mais nayebi ke bowana esengo nde boza na mobondo bijou, mobondo baza na balinda de Suza. Botala biloko Chimene apakolaka na nango ebele. Chimene ayeba aza na baordonnance nango ebele, azwa yango mpa médecin mo banda alongwa koto oyo, fo luka médecin mosusu bakomela ye wana traitement ya poso. Chimene atiaka babiloko nyonso oyo eza bakisi. Bato bapesa yango badermatologue. Dermatologue baya bato batalaka baposo ya bato, ya nzoto, poso ya motu. Chimene aza maladif. Chimene bomonaka na ya kiala tia bima na bavideo. Bon, biloko mosusu na olakisa bino lobi, mpo lelo rk. Donc lobi toza na deuxième épisode. Baépisode ebandi, nakobimisaki ndoki na yo, nyama fia trafic. Yo elingo omeka nani? Yo omeka moto aliesa yo, yo omeka moto alasana nako bamèches na bana na yo, moto atekelako bamèches. Oza na niongo, oza kofuta te. Barideau otya na ndako eza na mbongo na nga. Barideau ya ndako na yo, Chimene, barideau wana egangela yo na butu. E Nzambe, barideau eganga. Nzambe, biloko na nga eza pa Chimene, fe loba, il faut eganga. Yo kofuna mbango, oloba te. Chimene, moni bamèches, moni bamèches ta mosusu ku Ornela yaka fungola yango lelo ya sika, ya sika. Nayebi so na na silikelenga biboni boyeko. Yoka, mosala ozwaka bamèches, otiaka baqueue cheval, baqueue cheval, baqueue cheval. Yo so baso babrésilien, bachantal Bola, nga baso bamasolana te. Tala perruque oyo, obosani yango. Omoni perruque oyo te, Chimene, obosani yango. Tala, tala perruque so na bino avandisa yango, ezalaka kindoki. Tala bandeko na nga, so na range yango te, babotaka yango nde na bino. Chike rebele ya babrésilien ya makasi ya ntongo ya solo. Bota bakisi Chimene apakolaka na nzoto. Chimene kiala oyo bomona ye wana, Chimene oyo eza premier épisode. En tout cas, bandeko na nga, namoni oyo tosuka awa lelo, tosuka awa mpo makambo eza vraiment. Asalaki erreur, ayebi te oyo nga nde lambi olambi ndoki ya ndombe, mokambi oyo okolo mapate elobi nango destin matalatala abayaka te. Oyo mwana poto akanga na leleki yo, Chimene ya kipoto ta kofinga nga moyibi. Yo sabeli naleki na moyibi, yo mo moyibi nyama. Chimene, yo omelaka diamba na nga boniko. Chimene momeli diamba mpo mobali na nga azaka mobali mwa babêtises te. Na otya Trésor na babêtises. Ester oyebi Chimene omelaka diamba na nga. Chimene oyaka awa, tomeli diamba na yo. Yo momeli diamba noilere, otika diamba mpo nde bakotika diamba, omelaka diamba ndambu ndambu mpo na mikuwa na yo. Nyama moto ya maladi, zela na koya o Chantal. Basalaka baje te. Yo nga baje mpa nani? Mpa na nga, pa reine arando. Yo oza na baje pa reine arando. Ka nde nakoma so ya libala boye ya pose, natala ya bino. Lufelo mpe eza mboka, oyoki? Paradis eza mboka epa Nzambe, mais lufelo eza mpe mboka. Chimene, na osisa yo. Olobi oyo bamèches, Chantal yelanga saki ya Gucci. Omoni basaki na nango. Nabimisela mosusu zoba. Yo oza na saka malonga, yo oza na saki yo ya malonga. Bozala naza no saka semaine, bozala naza no saka chimene. Bozela, bodimbisanga soki na 10 minutes na kata saka chimene eza yango saison eza saka chimene. Chimene ta saki nao. Bandeko na ngai, nyonso na lisolo nakendaki epa Chimene. Boka lisolo, nakendaki epa Chimene, nakia pa Chimene. Ezalaki mokolo nga soirée fana bima, naketika mokolo notika mwana ngai ye ndoki, nabosani saki. Nabi Chimene, pesanga saki nao. Abimisani nga saki oyo, saki azoyeba soki ya Belando, soki Belando, soki saki nini. Travis, pesa, pesa. Donne-moi ça. Pesa ye miliki kuna. Pesa ye miliki aya te. Basaka ngwanzu te. Basaka ngwanzu. Eh, moto angasola anga saka ngwanzu. Angasola anga saka ngwanzu. Angasola anga saka ngwanzu. Sia, ta chimeno. Ta chimeno abeta ata basaki mo ezanga griffe. Saki ezanga griffe yo chimene. Bagriffe ya ngwanzu yo. Eh, basaka ngwanzu olobelanga saki alobaki o Jimmy Chou, soki Jimmy Chou, saki ne soki ya Jimmy Chou, soki ya nini oyo apesani Chantal, saki na nga Jimmy Chou. Yo Jimmy Chou, saka Jimmy Chou ezanga carton na kati, ezanga ticket. Yo saki ya Jimmy Chou oyo okumisaki, oyo ezanga ticket ya ngwanzu. Oyo Chimene, saki ya ngwanzu. Chimene, tala nga na kati, saki no eza ngwanzu. Tala putain yango ya ngwanzu, tala saki copie, photocopie ya du soki du chu, soki nini yango ya ngwanzu. Yo ngai mema basaka boye ta Chimene, ngai mema ba Louis Vuitton, ba Dior, basaka oyebani na bato. Asaki oyo Chimene abeleli oyo Chantal, saki yango nazwa, saki yango ko na pasala ngo meme pas soirée, saki ekata na ngai. Osaka ndeni o te, elongwaka libende nango, elongwaka saki ya griffe. Nata libende elongo yaya, tala saki oyo Chimene azokumisa. Yo zoba nyama, yo kaza nde Chimene mobali wana cuisinier na ibe aza diplôme ya cuisinier, ndenge asombelaki yo Weston na 750 €, hein? Nga boyelanga na mbongo yango kopola, boyelanga mbongo te, s'il te plaît, bokoyelanga mbongo te. Zoba Chimene, namonake ngai azala na ba 1300 na bandako na badollar, bokoyela mpo na tongaka lupango na Kisasa. Ata bapauvre oyo basa bapauvre bokasa nakasa. Chimene, okasa na kopesa plein na ngai nyonso mpo oboma, mpo yo koboma. Tala, tala saki ozokumisa ya ngwanzu, botala saki ya Chimene, biloko ya bachinois ebele. Saki azokumisa, pesanga saki na nga soki ya Jimmy Chou, soki ya Jimmy Chou ya ngwanzu ekokani na saki na nga Dior. Tala eloko, saki esala 7 ans. Mama na babijoux bayebi na matanga tokufuna. Saki na nga esala 100 ans ya Gucci, 7 ans. Saki ya Gucci ebebaka te, ata ebebi me omonaka saki. Tala na badior, yo explique saki. Tala saki ya ngwanzu, tala, tala, tala saki ya ngwanzu otieka bekatani. Tala saki, hein? Mabende baya mabtala, ta saki ya ngwanzu ndenge ezokatana. Tala ciseau, tala saki Chimene, tala saki ya ngwanzu. Ese bomonanga na foto na saki oyo, bana monde entier, so bomonanga na foto na saki oyo, basangi wana basaki ebele nalataka te. Ta saki ya ngwanzu, tala, tala cuir, tala cuir ya Jimmy. Oyebi prix ya Jimmy Chou? Yo oyebi prix nango? Basaka kala boye. Yo Chimene, tala, tala saki no ezoloba. Ta saki ya ngwanzu, ta ete saki ya Dior osala boye, fo sala mpo ekatana. Oyo mama paradis basalaka baje te. Chimene Kiala awa baje te. Nalatisa mobali no, nalatisa yo mobali nata bakaleso na nga. Bino bokamwisa nga, nazobokola bino, bozoleka bozofingaka nga oyo moyibi. Okasa na wanga na moyibi yango, nawanganaka yango te. Tala maneti te, ozomona te na biso bamaneti nazala yango, bomaki maneti ya solo ndenge evandi na elongi. E kingasani, bafaux profil ya mama paradis, bamère de fille awa, équipe epolaka te. Ah, famille paradis epolaka te. Oye na bale, balongoli bale no bala buzoba ya mokinza. Toza tobombi makambo mosusu, tobombi mpo na lelo oyo. Biloko Chimene apakolaka na nzoto oyo, bomona biloko nyonso ya nga te, ya Chimene. Nzambe azotala ye likolo, naza nango ebele, ayelanga yango ebele. Awa nayebisa yo, batibi oyo napakola yango te, nase nalekele na mayele, ayelanga yango ebele. Ebembe no Chimene niama, nga aza bamèches midele na midele natekaka. Yo tala babrésilienne ya mikuse, oyo bana mposa babrésilienne, tala ya mikuse nango, naza na baperruque, hein? Yo mwasi ya zoba, yo Chimene, tala, boyomona oyo nyonso babrésilienne, oyo nyonso, oyo nyonso bakabelo ya solo. Natekaka biloko, bomona ndenge ezali, eza ya basika. Nga ateka biloko Chimene, eloko te. Rideau tie na ndako, rideau na ngai ofutela na mbongo te. Zoba apesa nga, nakosi yo. Tala mwana moke ndenge azokosa, ndenge azotilize yo. Zoba, mama mokolo, hein? Mama mokolo nakata saki, zoba, hein? Nzela ekatana. Bandeko, bana mboka mobimba, osaka chimene ya Jimmy Chou oyo azokumisa, eza mpa na nga. Basaka Bachinois, tani na kati saki na Chinois. Yo komba saki na basaki nga amema oyo Chantal amema, saka Bachinois, eh? Saka Bachinois, tala saka Jimmy Chou, nyama chimene. Omoni na Poto ososombi saki, eh? Ozala na étiquette, ozala na facture. Bimisa basaki noto, basaki no osomba na yoti te, ba 60 euro na wana. Mpe esala biso be, bimisa yango, bimisa baprix neti saki oyo na kati. Soki oza na assurance, bimisa facture ya Jimmy Chou esiki osombelaki yango na basaki mosusu oyo Aniki atindeli yango na valise. Opesa ye mbongo te. Naza na bafoto nango nyonso. Aniki atindeli nga yango tout, nakoya kolakisa yango awa. Yo otindanga na finga mama bato, mama bato innocent mowei. Mama Aniki kolingaka mwa moso chimete ngaka tiolo poison. Tala, tala saki no ya Jimmy Chou nde na kati yango. Tala saki ya Ngwanzu oyo Ibe asombelako, oyo aso trafic. Ibe akosombela weso na 750 euro. Ibe alela, abi nayebaki te, ezaka bavante. Ata okotinga na bavine bino barando, nasombela basaki, nasombela basket Weston mpo bamonaka oza mobali ya Congolais. Brazzaville alingaka Weston, niama. Ibe alela mbongo na ye. Tala zoba, eh? Nga nayibaka mpo na bino, nabokola bino te. So nanga mpe Chantal, nga nasalaka na bafiche de paie. Bandeko na nga oyo koloka te, boyebisa nga yongo. Nasepela na bino mpo bondima nga. Nga nasalaka na bafiche de paie, na déclare impôt. Chimene nakoya wana nsima. Soki nayibaka lelo, bandeko na nga, parce que charge eleki nga. Nabokola Chimene, nabokola Urbain, nabokola bana na ye Balucia, nabokola su mwana oyo Kami azokende kobota liso, azwi zemi, nabokola su mobali ya Kami. Yango fo nayiba te, mama, hein? Mosala yango nasala, na gagnaka combien? Bange naleki Urbain na salaire, nayiba te ndeni? So na nga nayibi te, bino bokovivre. Chimene, il faut nayibela bino. Yo nayibelaka bino bazara, ngango nakendaka likolo. Tala, nayibi chemise ya Kenzo, nayebi se robe ya Kenzo, eza robe ya Kenzo nayibi. Olinga bakisana mosusu, eh? Nayibaki robe ya Kenzo na de chemise ya Versace. Bokoya nanga de chemise nanga Versace, tala, lakisa mokili, eh? Chimene nanga moyiba ko biloko nga moko na bino. Nakoti na bi, eh, nake nasombi jupe ya Versace, nayibi mwa chemise nanga. Nga bi Chimene aza te charge, eh? Yo chance na ndoki onoka na bazara, nga nakeyiba eloko griffe. Yo mérite griffe, yo mérite bagriffe nosombaka na internet ya yot yana. A babale eyaka te. Chimene, tala saki no nde na kati yango, saki ya griffe. Ozokata yango be, tala poso ya saki, poso ya Bachinois basalaka no Berville. Ye alobi aza na saki ya griffe. O saki na ngai ya griffe, imbécile, fie trafic. Tala saki ya griffe nde poso elongo yango moko. O saki ya griffe, bandeko, o saki ya griffe, botala ka e Chimene oyo mosuni ya bata bacordonnier te basali yo saki. Yesu Masiya, mosuni ya bata bacordonnier. Oyo saki ya original, okokata saki original, saki original. Botala, botala saki na kati, e tala saki na kati, batya eza na couleur ya bacordonnier po basala yango bamisuni ya bata te. Tala saki, nyama, tala saki ya motu, e griffe oyo nalobi ezalaka cher. Tala saki ya motu oyo, saki ekatanaka boye, saki ya Ngwanzu. Imbécile, tala fi ya Chine oyo. Yo tala fi ya Ngwanzu. Nga nayibaka Galeries Lafayette, je suis fier de ça, moi, mpo bakoyibanga, bakanganga oyo, bakanganga na biyoma ya combien. Nabangaka makambo te. Nga nayibisaka bato ya 5000, batuninga pa juge mpo nasalaki, nayebi pardon, nayibisaka boye mpo nasalaka te, nakosi juge, nasalaka te. Ma juge atiki na ye nga, bapesi nga poste oyo bino boyokaka oyo Chantal balukisaka bambila, ee mbila alukisaka ne nga te, mpo naye bosolola. So nayibi, naza na niveau ya mbongo aya te, nakoki te, nasombi, nake garde à vue. So nakoki kosomba, nasombi. Nsima eta saki no nde ekatani, ekoya lobi. Botala saki ya Chimene yango oyo abi o Jimmy Chou. Soki Jimmy Chou, tala saki ya malonga te, eh? Nakenda pane par erreur, otikele mwana saki na ngai, nabosani. Tala saki ya griffe ndenge ezokatana. Botala saki. Yo Chimene, yo mama Loma na yo, oloba ngo lobi ndenge yo yo mpe Loma, Loma kobenga te, Loma komeka te. So natali onyokolaka leki na ngai Mirilene wana, owanganaka bana Mirilene epa Chimene yango. Eloko Blandine osaka beba na Chimene, bawela yo Loma. So boyebi te, nakoya Chimene, akosambu sofi ya ndumba. Bato bake na Bosta, babeyanga kata Chantal, kata Bosta, bafaux profil na nga. Bolimbisa nga, bana mokili, bolimbisa, nakoya lobi. Donc ça dépend, Chimene, ça dépend na ekute ye da ya démarrer rando, tokende da. Boyoki histoire ya voice oyo wana ke Maa Paradis apolaka te. O Maa Paradis, Chimene, ta saki kaka, saki ezokatana yango moko. Tala sa oyo kutu sa saka tia ciseau, eh, mopanzi mosusu. Bomoni oyo natiaki ciseau a saka tia ciseau. Botala saki ya Jimmy Chou ndenge ekata na cuir. Botala cuir, tala saki. Chimene revese Ngwanzu, e botala saki eza na bacarton. Mama ye, natiki bino lobi nasala, lobi nasala fiche de paie. Bandeko na nga, nasalaka na déclare impôt, eh. Mama na ngai ye Sonia Gigos Kingasa na suka, mère de fille, Bijou Mobondo, Linda de Souza, Muscador, Litungulu, vin rosé, ba faux profil nyonso ya R eza sous te na bwaka bino tout. Botala sac ya Chimène, eza na ba matela na kati, sac ya griffe. Bokokoka te kasi osangani na libata mai wana bomomekanga. Libata mai na okipe te ta mobali ne John. Botala John. Yo so na ba faux profil, John ofinga ye. John fona finge mpo nayebi John. John modèle na kofingela o. John na obeto mabe John yo mobali asalite nyama. Moni John mpe ndenge aza na atikala kosomba veste ya 2000 € te na poto. Wana yesa na makambo ofongola matoi. Nayebi John. Bomoni bafoto na nga na John. Bomoni natielaki bino voice. O balala na mobali na nga. Mais natielaki bino voice kaka ye moko. Donc John azalaka mukala ya motu moko mpe ya pamba pamba nakoma papa paradis grand prêtre. Si nasengaki ye permission. Ozo comprendre? John sale garçon yo John ota kalese toboka yo John yo ota griffe te mobala solo yo John yo na s'occuper na près na baki rando eza ya ba chauffage ka ngala chimene na bana mibali o likangu moko John ya tula na yo aboya balinga yo te yo zapma o Chantal Libola yo te yo zana ba kingasani ba mère de fille nga na kokitelaka yo jamais jaja na kitela yo naye kosukola nde garçon na salite nga nayebi John. John tio outa kisasa nayebi tio ozolia na ndako na ngai nayebi yo bien. Yo nde namoni sikoyo makambo mosusu yo nde okosaka makambo naosokipe na yo sikoyo nakosokipe na yo na makofi naokimiso ndako no wana John. Sepela na rien natangi komolo lelo yo naokimiso ndako wana John. Nga mana na soki na ayanke nga kozala na bande es mo te yo ozala na poto bande es mo afingaka John na nga. Masolo na bino lokuta Chimene nde ibe lisoko efungwa mokotaka ibe batipe tala Chimene yo kozwa badiposani na yo okotaka ibe na masoko mpo ibe ndenge aza na Chimene fosalelaka etangawisi na mondongo mpo aza asalaka restauration atelemaka toute la journée kolambela bana cantine mobala restauration bakanga biso foto ya ibe kala te oluka makambo epai nanga Chimene o reine oyo balukaka te na ndoko nde mawa te bato fo bayokela Chimene bato bayokelanga mawa o ye nde o reine nga nasalaka Chimene to omoni Chimene meme rouge à lèvre atiaka nga nayibelaka ye napesi ye na bizwa mona yiba te ndenge ni Chimene oza na eloko so nayibi te nayibela bacaleçon talaka nalati so na badraction oloba na nga nini yo Chimene mwana Lucia nga nalatisaka Lucia bapantalon ta pantalon mosusu ya Lucia etikalaki awa bazoria bazoria olosako pantalon mosusu ya Lucia etikalaki ya biloko ya Lucia oyo nayibelaka Lucia nayibelaki na okaidi bimisa biloko nyonso ya Lucia omonaka eza bokaidi eza ba magasin ngo ezalaka nini o nzambe o ezala magasin oyo nayibelaka Lucia bapantalon so naleki nayibeli Lucia pantalon mpo bana salite Chimene mwasi salite tala saki ndenge ezokata na Chimene tala saki no ya griffe ekatani ya ngwanzuwa tala saki ekatani yo Chimene yo moto ya ngwanzu folo okanga monoko ozoya koloba tala saki ya griffe ele saki ya griffe ya piton okokata ngo na pete na maboko griffe ya piton okolongola saki ya pete boye saki ekatani piton mwasi ya ngwanzu nyama alati jupe nanga azoya kofinga nga zoba alati elamba Ester ayibela ye mpe na wana elamba na Ester ayibelaki ye ebi ozolaki na valise no okambi yo makolo mapata mama lopango aza na bacamarade neti badestin bamatalatala mokonda saki ya Louis Vuitton mwasi ya mondele oyo nakoki epesa destin siko destin pesanga saki nakabelanga destin okabelanga mpo na star mama paradis nasepelanga no okambi yo okolo mapata ye mo alatisanga couronne apesa yo kosola moso bilamba na poto yo fi alataka babasket soki vase asombeli babasket na 3 te ya moins cher nyama yo voya kobima na caméra fala oyeba te oyeba omituna bien mais Chantal yango nga nazoloba Chantal kaka moko oyo tasaka ngwanzo elingi ezokisanga nzambe saka ngwanzo elingi ezokisanga Seigneur Jésus nga ata barei naata bakomi les garçons Chimene okomanda basket bakomi les garçons pa bambi na Chine bambi nakosi mama oloba te okomanda basaki nakolakisa biloko wana tuzoba ntanga alata barei bakomi les garçons nga alata babiloko babasket ya barei nga Chantal mobali nanga moto abimisanga kuna bavie wana ya bajapon nakoma ntu trop survêt basket trésor mama na fia ndoki ya bilamba yo avandi ayebi koclasser elamba abetaka japon yo Chimene olingi oloba tala fille tala abalaka eczéma na nzoto tala mwasi eczéma Chimene yo ekoya nabombi wana tobomba sanduku ata nalobi naza na sanduku bomoni Chimene nde aza na Chimene asala biloko une semaine amelaka 20 te na super appétit te Chimene bomoni na bafoto mona olakisa bino lobi ndenge azalaka mokie aza moto ya malade abelaka malade misusu na bombi sangisaki ndoki na Angele lelo bien bosala réunion revese ka ndoki no moko ya ndoki orevese okaso orevese ndenga milimo ya teko ya te tata mwasi alinga na bala te. Akoselanga makambo na bota bana mibale na Kisasa. Bomoni bana ngo wapi? Bozwa bango banda bolobaka boluka foto ya bana oyo tata ya bana bobimisaka bango te. Bongo ye tata mwasi na nga propre na bota bana na Kisasa, ata foto na bango aza te. Leka papa na nga propre, foto ya bana na eza te. Cimetière bakunda bana na eza te. Bandoki, bozwaka mabe na bino, bolatisanga chimene yo na koyela olobi. Tobandi nga norando. Bandeko, leo tosuka awa, tosuka mpona kipe bana ngai na kosala lobi bino mpo bokɔta baeglize. Nabebisi mitema na bino na ye na bino na ye mabe. Yo John, yo eloko lokola John zoba, sepele obwaki ngunda na mundele, apesi yo mokanda. Yo oza eloko koloba na nga John, yo mwana mosala, yo mwana mosala te. John ya Patrik Meka banda na bakisasa, yo mwana mosala te. Yo fosepela ku Nzambe. John ozosamba, omoni mode baosambuso basi bando banga yo. John, moni yo basi bando banga yo, ozobebisa image na yo. Zoba, nyama, moto adiamba oyo mwasi nafinga ngai namelaka diamba. John amelaka diamba, donc diamba ya mwana Chimeni. Nga kama bolotanga botutu Chimeni noiler Chimeni tomelaka nga no diamba na jardin awa. Chimeni, yo zoba, mwa mobali no Irbe amamela masanga kwichi kwichi, kokompane na Trésor toza basuka mpe mba liboso. Mobali no Irbe alala na fete ya Sergi ya Ornela awa na jardin. Mobali akomomela vin, ameli vin, alali, mwasi azobina dansi babu loketo petepete, olela danse. Chimene yebisa bino babu loketo pete ya koluwe te, loketo pete ya ye moko. Bato mosusu balukaka makambo, vraiment bamitalaka te. Oyebi na blesse mitema bato trop, bolimbisaka, pardon. Nayebi ke bolingaka nyonso na barando te. Na kati. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na mabosi JP Kiama wana, nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na mabosi JP Kiama wana, nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss de boss.